Toza na kati ya village ya Mbamba Kilenda. Kisantu Mbamba Kilenda toza na 75 75 à 80. Oui, toza à, à peu près 80 km. Pasi na bino awa na Mbamba Kilenda eza nini? Nzela, nzela camion eza mabe, zelo eleki mingi. Moyen totambola eza te, ata na makolo moyen eza te, ba moto ezonyokama. Maintenant euh, toyokaka ke Mbamba Kilenda eza na diamant, eza na cuivre, eza na cobalt, boza na ba richesse ebele. Est-ce que population bozo ko profiter nango? Bon, biloko wana mpo na biso mpo tozwa eza pasi. Mpo diamant na mai ya Ndjili, biso na Kinshasa na mai ya Ndjili tozopepa wana biyungulu to, to, to réussir. Mais ya biso awa epesa biso punition avec 180 mètres ou 200 mètres na se ya mabele okotima nano bapao nini yango mondele ayaki na bamashine moto azotimola moto azwi biloko wana azwi bomengo na ye ake na yango biso totikali bapauvre kaka tozolia matembele ezanga mafuta Nawuti Kinshasa, oyo eza mboka na ngai. Bon, eloko nakoloba yango oyo, Mbamba Kilenda, tala village ndenge ezali. Baoyo bazwa kozwa biloko na Mbamba Kilenda, biso tolobaka na Kikongo boye, mai oyo bazwa mbisi yango nde balambelaka. Bango bazwa kozwa matière na mboka ya Mbamba Kilenda, atake totia bayan droit ya Mbamba Kilenda. Bazobongisa mboka te, so bazwi biloko na bango bakei baflamata azala na kala batonga bandako batika bandako koko na bakoko na koko mampuya koko na nani tamatonsi ba ndenge ba oyo baloba yango nde basalela me ya tour oyo so baye bazwi na bango bake na bango batiki mboka marke wana me tolobi boye na bato ba oyo tozo vote bovote bango bana batanga ba jeep bayolia be na bandako na bango ana bakongo tovote bango eloko bazosala eza te oyo bazoya kotimola badiama banini ya mindele awa toya mposa babongisa mboka mbamba kilende ebonga bakotisa courant batya prince Monu kibeni yisalela katiki mbamba kileni muni ngina mfumu ntoto mbamba kileni muni size kona tomma mpuya ye mfumu matonji baba size ko ntoto boto ye bego ri lego weni machere mambili mene mo katiki mbamba kileni munderi nkutu mumvula jikesho yis mukusala je test umona makamona machere mambili mena Kisalo kimaja tusala masori me tusala si bimbi dispensaire pidi kerika nkat betu kweni bututa sol bamfuma bani kuntwala tuko ina tata president Etienne ene ka meka tika tisete malu ronto mbamba kilene kwa gwila voki mbamba kilene kimvua makibeti kwa bakongo kishimone tumira mche yani katutomulise katadiet katugange bikondoni kunkauke beni keshi mbweni munde mulamdu kusavo tukale ye bisambu tulomba kuye baba mpefi tulomba kuye tata kimbangu tuvwile kazibula njila mungu savo ntembu tumona banzensa bakota.